Eza biloko ya basirene des eaux, eza biloko ya malamu te. Eloko nyonso batiaka mpo eséduire bato ne vient pas de Dieu. Ne séduit pas na manière ya apparence. Dieu touche le cœur, parce que l'homme voit le cœur, condamne. Dieu me touche, Dieu touche, hein, le cœur. Yoka ba déesse égyptienne, bato babanda makambo ya bamaquillage na med epex, eza baégyptienne. Omonake prophétesse oyo basalaki bomwasi, bazalaka awata. Tala manzaka milai, tala basilo, mona barouge à lèvre, crayon, kabelo ntina se. So ntango oteya bato, moto aoteya, toala besoin toyeba mwasi moto aoteya te, ala besoin toyeba molimo moto aoloba na kati ya mutu. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bosabonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film proprement dit, film, eh? Anti Stress TV, biso toteyi, biso bakolo na biso na esika oyo. S'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana, yo dobika. Allez, dobika. Voilà, bonjour à tout le monde. Bonjour à tous mes fidèles, il y a Anti-Stress Télévision. Abonnez-vous massivement, s'il vous plaît, l'Anti-Stress Télévision. Pour nous en tema emas wale kamara awa. Na kotambolaka moko si moninga toyi bongo na mabele ya Tshangu, kokuta papa na biso Esprit Bower. Posakoli Esprit Bower. Botunaka pourquoi Esprit Bower, kombo wana kote Esprit Bower euta nde yango tokosala yango vraiment émission na molai to mpe na mozindo, bokoyeba pourquoi babengaka ye Esprit Bower. Tokomanyola nini? Tokomanyola mpona sur la ministère de doctrine ya Jezabel. Azalaka mingi contre bayike banso oyo batiaka ezali bongo bamaquillage, surtout basali ya Nzambe, baservant de l'Éternel. Oza na etando eke okotiakatiaka babiloko moko soki ndenge nini, ye azali contre yango. Akopesa biso mpe baverset biblique pourquoi atelemeleke bayike to mpe baservant de l'Éternel. Okoleka na etando eke, okoleka na etumbelo, okolata lolenge elongobani te, okotia maquillage lolenge elongobani te. Nde yango tokolobela awa na molai to mpe na mozindo. Merci beaucoup à Montréal LS nasana bayike invité spécial na yo, Papa Boyer, bonjour. Bonjour, Mama Nadine. Boni mosala Nzambe, papa? Tozokoba kaka koyekola sia makolo ya motu abenga biso, atalisa biso to oyo ndeko na biso Frank Mulaja ayembi, alobi biso tobiangama kite, toponamaki pete, ngolu na yo esali kati na biso, ebuki efelo ya bokabwani, epesi biso elonga pembeni ya nkembo na yo. Nzambo ya tombolaka mpe mokili ekangi na kokamwa, c'est ça. Alobaka, alobi ke kotango ezalaka nini? Alobaka ke nani aza batango nano. Nasuki kaka wana. Nasuki wana mpona lelo, tosuki wana, tokoba parti nazali yango besoin yango wana. Biso tobiangamaki te, Nzambe asali biso ngolu, alakisi biso oyo tozali, apetoli biso, apesi biso charge ya ministère na ye. Donc tokosala lolendo te par rapport à question na yo. Yango nabi tobiangamaki te, tozoyekola kaka na se ya makolo na ye, voilà. Voilà, merci beaucoup, papa Omanyoli kitoko. Sika boye tokoyoka bayiki balobaki mikolo baveye kosalama te mpo malili elanga moye te, bato bakokimakima etonga mingi. Est ce que c'est vrai? Kuna mpe etonga, kuna bandimi bakoya? Non, eza nango nature ya bon bachrétien oyo bayebi bazwaka Nzambe tantôt plutôt. Na Kinshasa biso tomesanaka bongo moment ya mbu. So kaka moto atalaki église, culte ebandaka 16h30, mbula ebandi 14h, apesa raison. Mbula. Na elanga mpe mingi bazala papa malili, bon. Oh, changement climat nabelaki. Changement climat nabelaki, bon, ezaka baraison. Bampate yoka babengi ye mpate, donc il faut toujours kopaître ye avec amour, koredresser malem malem, c'est ça. Voilà, merci beaucoup pour redresser malem malembe, papa Banyoli kitoko. Sika tokotabe na sujet du jour na biso, tokolobela doctrine ya Jezabel. Papa, yo bolingisa mpona yo oza wana kotitoye molingala mpe ezango moke pauvre. Bino na lingala solosolo na kulutu bongo, bino boteyaka biso ke bokoboya ezali bongo mwasi. Servant de l'Éternel bakoki jamais kotiaka bamaquillage to mpe bakabelo milai milai to mpe ba rouge à lèvre na eteyelo. Est ce que na etumbelo, pardon, est ce que wana ezalaka mpe biblique? Mosala Nzambe, ok, Bible elobi ke mwasi faut azalaka même belle, faut apparaître belle. Mwasi aza moto atiraka sika. Mwasi ayakaka bongo, elongi mafuta kaka. Biso toyaka totiaka ni crayon ni rouge, omona teka ye malamu te. Manyola, papa. Je pense que maman Nadine, omipesi réponse yo moko. Te, manyola, papa. Voilà, omipesi réponse yo. Donc otuni question, mais omipesi réponse. Omipesi réponse, alobi ke mwasi faut apparaître belle. Non, yango nangi nazongisa. Otuni question, opesi réponse. Dans quel sens? Yo otiaka crayon te, otiaka rouge à lèvres te, mais tu te fais belle. Oh, la beauté, c'est mama na biso. Eloko moko na mokili oyo akocontredire ngai, etali ye, parce que ngai aza créateur te. Na mokili oyo, mwasi ya mabe azalaka te. Manyola. Na mokili nde Nzambe asala, mwasi ya mabe azalaka te. Mobali mabe ndayelaka. Mwasi elongi ya mabe azalaka te. Oui, mobali ya mabe azalaka. Ah bon? Oui, parce que mobali apesaka semence, abotaka te. Koma yo koki kondima ke moto oyo omoni elongi na ye, ndenge ozomona elongi ne eza pena bien te, mais abimisi moto ya elongi ya kitoko? La femme, c'est le ventre. Très bien. Le ventre de la femme, maternité ya mwasi, yango wana eza likabo Nzambe atie pa mwasi. Amen. Donc oloba te na apparence ou na parure na ye, tala elongi ye elongi mabe, mais peut-être tu ne connais pas bana oyo aboti. Donc la femme, c'est un mystère. Or mwasi nanu ye moko na mwasi aza beauté ya nature. Donc soki mwasi aza na mokili te, nature, mokili ekozala na ekobimisa beauté nango te. La femme fait partie na beauté ya nature, mwana suka tata Nzambe. Mwana mwasi. Voilà, yango ozomona ke problème eza, mama. Totanga no verset oyo mpo toyeba doctrine ya Jézabel. Toza na mokanda Apocalypse chapitre 2 verset 20. Apocalypse chapitre 2 verset 20, yoka nde Bible olobi: "Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as laissé la femme Jézabel, qui se dit prophétesse", oyo amibengaka prophétesse, "enseigner et séduire mes serviteurs." Aza koteya mpe aza koséduire baserviteur na ngai, "pour qu'ils se livrent à l'impudicité", mpo baserviteur na ngai na banzanga base livrer na impudicité, "et qu'ils mangent de viande sacrifiée aux idoles", mpo batikanga Nzambe, bakenda banzambe mosusu. "Je lui donne du temps", Nzambe abi napesi ye temps, "afin qu'elle se repentit. Et elle ne veut, si elle ne veut pas se repentir, et non, et elle ne veut pas se repentir de son impudicité." Voilà, premier verset, tolobela la doctrine de Jézabel. Deuxième verset nde soki tolobela makambo ya bamaquillage. Mama, yoka, nya biso eloko moko. Na ancienne alliance, toza na baprophétesse lokola Miriam. Miriam elingi oloba Marie na hébreu. Ye mpe prophétesse, mais bazali baprophétesse ya ministère te. Ezala Miriam, ezala Hilda, ezala Noédia, qui encore prophétesse Anne, asakolaka mpe naissance ya Jésus. Baprophétesse Déborah. Non, naloba eza ba Anne mibale ya basi. Anne ya 1 Samuel chapitre 1, Anne mama na Samuel oyo ande kobota te. Anne mosusu aza na Luc chapitre 1. Non, faut tangaka Bible bien, mama. Koyokisanga soni te, ozokisanga soni. Nazo expliquer bien. Toza na ba Anne combien? Mibale. Anne na liboso. Bobimisanga libanda boye, papa. Eza mpo bandeko. Mama Christelle, je te fais de gros bisous. Eza mpo bandeko bacomprendre mpe. Ba Anne baza mibale. Anne na liboso oyo bayemba lokola Ana na tempelo na abelelaki oyo akela ye molingami ya ntango nyonso. Voilà, wana nde mama ya Samuel. Mobali nde komona ezalaki Elkana. Azalaki na mbanda nde komona Penina oyo bande koseka ye na bajeton. Ye nde mama ya Samuel. Anne ya mibale, parce que 1 Samuel eza na Ancien Testament. Toye sikoyo na Luc chapitre 1, eza na Nouveau Testament. Wa tomoni Anne la prophétesse oyo ye mpe asakolaka koya Yesu. Yango na bandi otanga baprophétesse na Ancien Testament, totangi prophétesse lokola Miriam, sœur ya Moïse na Aaron, azali prophétesse. Noadia na ntango ya, azali prophétesse na ntango ya nani, ya Néhémie. Hilda azali prophétesse na ntango ya David. Nani, Deborah azalaki prophétesse na ntango ya bajuge. Prophétesse Anne azali prophétesse na ntango ya Jésus, ntango Yesu abotama. Avant Yesu abotama, aprophétisaki naissance ya Jésus. Kombo na ye prophétesse Anne, na Luc chapitre 1. Maintenant, nde naolobelaka, ils étaient pas des prophétesses de mini, c'était l'ancienne alliance. Grâce Nzambe asalaki bango de voir, de chanter, d'entendre, de parler. Mais dans la nouvelle alliance, il n'existe pas, je dis bien, dans la nouvelle alliance, il n'existe pas de prophétesse. Dans la nouvelle alliance, il n'existe que des prophètes. Nalingi napesa exemple, lalanga bien, landa vidéo oyo très bien, naokei malembe. Landa émission très bien. Bobengi mwana mwasi prophétesse mpo eza féminin ya prophète, bongo féminin ya pasteur, féminin ya docteur, féminin évangéliste, féminin ya apôtre. Pourquoi mwasi oyo azwi ministère, ntango babengi apôtre, bobengaka apôtre? To mpe avocate, bon, tobenga avocat, mais normalement abenga. Non, naoloba no baministère. Mama, naloba baministère. Très bien. Nabi mpo ani mwasi oyo azwi ministère, baétablir ye lokola apôtre, babengaki nani? Apôtre. Oyo aza évangéliste, babengaki évangéliste. Soki mwana mwasi mosusu azwi ministère pasteur, babengaki pasteur. Bon, soki okomi kaka na tour ya prophète, faut babenge prophétesse. Eya na sens te. Donc aza kaka prophète. Aza kaka prophète. Très bien. Okomani mpasi nazali yango. Moni baavocat mosusu ya basi, so obengi avocat, asiliki, abi: "Non, non, non, je suis avocat." Po aolata même toge na avocat ya mobali, donc okokabole te. Engi loba mwana mwasi oyo azwi mandat, azwi ministère prophétique, obengi prophétesse te, benga ye prophète. Très bien. Parce qu'il n'y a pas de discrimination. Azozwa même charge oyo mpe bamibali bazosala nini, bazozwa. Yango moni la doctrine de Jézabel, ce sont des prophétesses oyo baa na esprit ya sirène des eaux. Baza bana impudicité, bandoki, baza ebele mingi. Akutaka na circonstance, soit abandaki koprophétiser na église, alo osakola papapapa, ati asalisi église. Un prophète ne vit pas dans les dons. Le prophète, c'est le ministère. Yango so opesa verset moko atanga, ayebi kotanga te, ayebi kodécortiquer te. Pesa kaka Apocalypse chapitre 12, azomona yango somo nkele. Ye azaka Nzambe alobaki, ana don. Don ezalaka encadré na église. Très bien. Mais le ministère n'est pas encadré dans l'église. C'est le ministère qui gère les dons, c'est le ministère qui dirige les dons, c'est le ministère qui dirige l'église, ce n'est pas les dons. Ozo comprendre, maman? C'est pour cela na yango nazoloba et il est prophète. Pourquoi aza prophète? Parce que aza na même charge na bato nyonso bazali. Prophète ya mobali, ye mpe aza prophète. Yo moni baprophète so batondi ebele na ville ya Kinshasa partout, mingi bana basirène des hommes, bazwa badélivrance te. Mingi bazwa badélivrance te. Napesa prophète so elinga abebiselanga mwana, kasi na nga aza na ipene, ayebi ke natakaki ere nyonso, akendaka bapoto, akendaka baÉtats-Unis, nzoka nde ntia asombelaka bana na basi bilamba, asungaka bango. Mama Nadine, prophétesse wana aza lesbienne, akushaka bana basi wana nyonso, bajeune fille wana. Bana basi wana babundaka na kati ya église, bawelaka ye. Où en sommes-nous aujourd'hui? Baloba, baloba te. Non, nayebisaki yo ke Nzambe akofrapper. Oyebisanga na telefone, yo nde Nzambe, mais lelo oza na maladie ya bareins, ozobela yango. Pourquoi? Nayebisaka Nzambe akofrapper yo. Pourquoi tension koma komata otina ba 20 quelque, okomosala bacrise? Ça fait 3 ans okokotelema te. Est-ce que tu ne peux pas te repentir? Vraiment. Repens-toi, obebisi bano ebele. Comment moto aza na molimo ya Nzambe akozala lesbienne mpe ozoprêche? Yebisa sikoyo, semence nini ozala yango? Yango moni, il y a une différence entre prophète et prophétesse. Très bien. Sikoyo mama, tunanga, prophétesse aza nani? Aza nani, Maniola? Prophétesse, c'est un bébé spirituel. Moto baencadra te, ye moko alingaka, ayebi mwa kosakola moke. Prophétesse. So tunanga, prophète ya mwasi aza nani? Prophète ya mwasi oyo aza na kibo mwasi te kati na ye, abi mibali, ya mibali, a mobali. Kasi mpe mosakoli moko atemelaki yango. Mosakoli moko atemelaki, abike non, yo mwana mwasi mobimba okóma mongongo ya mibali likolo ngo ya mosakoli. Eza question ya kimongongo ya mobali te. Non, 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 non. Question, mama, non, non. Devant la chair, il y a pas question ya biloko wana. So prophète wana bible biloko ya ndenge, c'est un faux prophète. Ah bon? Soki mwasi Nzambe atoti na nguya, atelemi, ateya sango malamu, ntango azoteya, bomona ye mwasi te. Très bien. Parce que dans l'évangile, il n'y a pas la discrimination, il n'y a pas de sexe. Ntango Nzambe akozwa biso, aloba te oyo basi, oyo mibali. Yango Paul alobaki ke non, mutu te aloba ya ni juif, ni esclave, ni femme, ni homme, nous sommes tous en Christ. Très bien. Donc oloba ndenge wana te. Siko mwasi ntango azoteya, alakisaki bomwasi, pourquoi? Yango tokota sikoyo na sujet. Baprophétesse nde balakisaki bomwasi. Prophète te, mais Nalobi baprophétesse ya basi wana nde balakisaki bomwasi. Sikoyo oyo mwasi azwi ministère, azwi mandat prophète, osenti il a de caractère. Très bien. Afandisi, elle, c'est une femme de caractère. Mais pourquoi baprophétesse wana mingi badivorçaka? Ntango akomi prophétesse, adivorce mingi. Bapasteur mpe badivorçaka mingi, papa. Mama, wana omemelanga ka mosusu, naolobela bango. Très bien. Bakanga mibali mingi, bandoki. Batala mama, makambo esi ebele. Pourquoi bakanga mibali bandoki? Bosonkolo alakisi, aloba te. Non, c'est faux, c'est faux. Baprophétesse wana, c'est-à-dire que mingi baza animé dans baesprit ya basirène. Nous allons voir ça. Topesa exemple moko na qu'est-ce qu'on a, deuxième verset. Tolobela sikoyo Bible, qu'est-ce que la Bible nous dit na deuxième verset. Bandeko, toala trois versets, mais deuxième verset, bandeko batanga ngo na ndako. Nini ebomisaka Jézabel? 2 Rois chapitre 9 verset 30 à 33. Yoka makambo eleka. Jézabel akoti impudicité na kati ya Israël, aséduire même baprophète. Omoni doctrine ya Jézabel, aséduire même bato ebele, akoti idolâtrie na kati ya Israël. Bible olobi Jézabel abandaki kose maquiller na ndenge moko osaka te. Jour mosusu, liwana ezalaka ndeni, bayebisi ye ke ayoki ke Jéhu azoleka, le général Jéhu na Israël azoleka, mpo Jéhu abandaki koluka ye aboma ye, mpo babetelaki gazon ye. Jéhu ayebisaki ye ke Nzambe akoboma yo mpe bambwa bakolia makila na yo, bakolécher makila na yo. Maintenant esali ke ntango ayoki ke Jéhu azoleka, Bible obi amati na chambre haute. Bible obi atie bacils na Bible eza, atie bacils, bafard, atie barouge à lèvres, asalisali mpo aséduire ye. Botanga 2 Rois chapitre 9 verset 30 à 33, bovérifie. Atie bamanzaka. Ntango atelemi na fenêtre, Jéhu amoni, babi wana Jézabel aséduisa na ye, mais tour wana zéro. Atindi basoda balanda ye, babwaka ye na se, akweya, apanza na mutu, makila ekweya, bambwa baya kolécher makila na ye. Mais ce que yoka ngai, qu'est-ce que la Bible dit à ce qui concerne mwana mwasi azosalela Nzambe mpona babiloko ezali neti bamaquillage? Totanga yango na mokanda ya 1 Timothée chapitre 2 verset 10. 1 Timothée chapitre 2 verset 10. Voilà, yoka nde Bible olobi. Tobai na verset 9. 1 Timothée chapitre 2 verset 9 à 10. Je veux aussi que les femmes, nalingi basi wana, Paul azopesa ordre na église oyo ya bandeko oyo atiaki mwana ye Timothée akamba. Je veux aussi que les femmes, nalingi bana basi, vêtues d'une manière décente, balata, mama na di ndenge olati boye, virgule, avec pudeur et modestie. Balata lolenge elongo bani na pudeur, c'est-à-dire nzoto na bango emonana te. Ne se parent ni de tresses, batia bichacha te, ni d'or, ni de perles, ni d'habits tapiés. C'est-à-dire omoni mwa boucle d'oreille otie wana, eya mabe te, ozolanda, mais ezala te babiloko moko emema bato na scandale. Tozokende. Mais qu'elle ne sépare de bonnes œuvres. Asala na misala ma malamu. Comme il convient des femmes qui font profession de servir Dieu. Asala lokola na basi oyo basalaka profession osala nani? Nzambe. Est-ce que comprend place ezali? Maintenant, parlons des choses. Manzaka milai. Moto ana chair. A likolo ya chair. Azoteya bato. Yango nasali différence entre prophétesse ya mwasi na prophète ya mwasi. Très bien. Prophétesse ya mwasi ana na kibomwasi. Abukani te. Mais prophète ya mwasi ana caractère esi abrise ye. Donc parmi mibali aza mobali. Aosalaki bomwasi te. Parce que abi moto abengi nga aza Nzambe. Amen. Est-ce qu'on comprend yango? Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Qui s'est passé? Prophétesse wana, tanga temi liboso ya bato. Ye azotelema lokola prophète te, aotelema lokola prophétesse. Il faut azala manzaka bi? Milai. Oko nini? Tala sil mulai. Siko sil wana mulai otieli yango ba banani. Sikoyo kabelo na ye atie eza tina mokongo. Signe ya ba sirène dejo mama, kabelo ntongo bolataka. Bana basi boyeba kabelo eutaka wapi? Eutaka na Pakistan, eutaka na Indonésie, eutaka na ba Brésil. Bato balatela kabelo wana, boyebi bango? Parce que batekaka suki ya mutu na bango. Kabelo ezali te ke o, mais eza suki ya mutu ya mutu. Kabelo, portugais ngolo ba suki. Kabelo na kabesa, suki na mutu. Est-ce que vous comprenez maman place makambo ezali? Mpo na ngai wa mwana ngai na interdit yo. Eza na sens te. Parce que yebisanga suki ya mutu wana ezalaki na basili, eza suki ya mutu ya mutu. Bakati, batie, babongisi na machine, papa batekeli mutu. Mais yebisanga ba mama na biso bakoli na suki ya maboko. Boteni nga rigueur te, nous parlons que la vérité yaya. Kabelo kosala o belle te. Obotami na beauté Nzambe atie pa na yo. Kabelo kosala te mobala kolingo mpo na kabelo te. Balingaka Esther te mpo na ba rouge à lèvres. Esther akomaka reine te mpo na ba boucle d'oreille. Esther akomaka reine te mpo na nini? Nini nyovi, fond de teint. Mais Esther akomaka reine par l'onction du Saint-Esprit, par la puissance de Dieu sur lui. C'est parce qu'elle était un enfant de Dieu, parce que Nzambe apakolaki mafuta. Yoka sikoyo. Est-ce que bandeko ba na poto boye bisanga so naza informé te boye informé nga. Mutu oyo ayebi entreprise oyo basalaka rouge à lèvres, ba cils, basalaka na ba nini, ba nyovi, apesaka comme entreprise wana. Ba entreprise wana eyeba ete na mokili, eya biloko ba sirène des eaux. Ah bon? Ah bon? Eza biloko ya ba mami wata. Eza biloko ya ba sirène des eaux. Eza biloko ya malamu te. Eloko nyonso batiaka po séduire bato ne vient pas de Dieu. Dieu ne séduit pas na manière ya apparence. Dieu touche le cœur parce que l'homme voit le cœur condamne. Dieu me touche, Dieu touche, hein, le cœur. Eza biloko ya ba déesse égyptienne, bato babanda makambo ya ba maquillage na Med Epex, eza ba égyptienne. Ba déesse de mer. Ozolanda mama. Maintenant yebisa ngai. Po omona ke prophétesse oyo basalaki bomwasi bazalaka awata tala manzaka milai. Tala basilo bona ba rouge à lèvres, crayon, kabelo tina se. So tango oteya bato, moto aoteya to ala besoin toyeba mwasi moto aoteya te. To ala besoin toyeba molimo moto aoloba na kati ya mutu. Baswanaka ba prophétesse wana. Baswanaka bana songi songi. Moko nayebi na Kasavubu aya abundisa me mama Lupango. Oh, mosakoli. Ni na nde koleka prophétesse na mama Lupango. Tako sakana nga te. Na kobeta yo. Na tuna bati, nani yo prophétesse? Pe bayokaka soni te nde baza wana. Babundaka, baswanaka, bana basongi songi. Bana ba groupe na kati ya église. Nzambe nde omonelanga. Omonelanga. Bongo siko brisement ngo eutela wapi? Très bien. C'est ça. Différence entre prophétesse ya mwanza, prophétesse ya nini? Ya mobali. Maintenant, problème eza nini, maman? Quand tu es appelé de Dieu, longola kibo mwasi. Amen. Lata kibo nzambe. Kolakisa biso kibo mwasi te, botala ba video mona ke moto ao prophétiser, tala, alati na ye kola, aosala kibo mwasi. Ce sont des prophètes qui ont des esprits de sirènes, des eaux. Eza na bato mosusu na Kinshasa na ye baya baprophétesse, ababengaka ye prophétesse, koko na bango abimelaka ye, azwi bazebola, akomi prophétesse. Mais tu es animé par quel esprit? Le ministère prophétique n'est pas un ministère de dons, c'est un ministère de parole. Teya biso, teya, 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 pesa, communiquer biso pensée ya Nzambe. Qu'est-ce que Nzambe, pensée na eza nini mpo na biso au travers sa parole? Maintenant, si tu trouves une prophétesse ou une servante de Dieu, nde babengaka prophétesse wana, trop de maquillage, alingi kaka mingi, alataka bilamba cher, atiaka bamaquillage, aza sirène des eaux, aza réclame. Mama, kokendo ata oza na église ya monene, cherche la délivrance. Ate mpa na nga te, luka mosala Nzambe mosusu badélivre yo. Na bandeli so omoni servante de Dieu alingaka mingi bamaquillage trop, alingaka barouge à lèvre trop, alingaka babiloko baesthétique, babanzaka ya milai, basile, aza animé na esprit ya sirène des eaux. Oyeba te, oteya na oteya no ndenge oteyaka, mais tu es animé par quel esprit? Topesa sikoyo exemple, parce que soki omoni moto amilingi mingi, alingi, hein, vie de luxe mingi ndeti, donc c'est tout un esprit. Nayebi teke bato bazala sali te, nayebi teke basi batya beauté te, non. Je précise bien, les femmes qui font profession de servir Dieu, liboso ya oke feti te, feti mo bakobengisa yo, feti oyo babengisi yo, otie mwa crayon na yo parce que oza mwasi, mais pas devant la chair. Manzaka na milai, otia yango na chair, otieli yango nani? Mpo séduire, eh? Nani? Rouge à lèvre oyo otie, crayon oyo otie, nini, kabelo wana otie yango, tina nsima mokongo, mpe olati kola na chair mpo séduire, eh? Nani? Bakanga baka na vexe oyo. Nzambe atalaka motema, atalaka apparence te. Mais tu ne sais pas, l'apparence ebikisa mpe bato ebele, apparence ebengaka mpe bato ebele dans le Seigneur. Mpo babenga biso bachrétien, babenga biso bachrétien te na kati. Batalaka etamboli ya bachrétien na Antioche, batalaka elateli na bango nde bato baza banani? Bachrétien. Bakotambola lokola Kristo, bakoloba lokola ye. Lokola ye. Voilà. Vous pensez que ata basere na biso ya bashekino bakipaka babiloko wana te? Moko bakipa yango te, atika suka, babalaka te, babotaka te, baya kitoko te. Non yaya, ce n'est pas ça qui te fait belle. Je m'adresse aux servants de Dieu. Une vraie servante de Dieu akosa biloko te. Topesa exemple, bomona photo ya mama femme oyo forte, Catherine Kuhlman. Catherine Ndoyi nanga, kombo nanga baptême. Merci. Catherine Kuhlman ici, bomona mwana mwasi wana atiaka bamama wana ya kala wana, mère spirituelle ya Benny Hinn, atia babote. Tozwi mama na biso ya mwasi ya général Soni Kafuta Rockman, mama Nicole Bankale Soni. Ah bon, aza naturel, hein? Trop naturel, aza mwasi te. Tozwi par exemple mama Dorcas Kamba Kanku, mwasi ya Nkuku, mama Dorcas Kamba Nkuku, mwasi ya prophète Dodo Kamba Israël. Ah. Trop naturel. Tozwi madame ya prophète Ezekiel Mopila. Eh, mama, babengaka ye sœur Charlie te. Yoka sikoyo. Naturel. Yoka, oyebi sœur wana aza sœur ya groupe de prière ya kala. Abanda makambo ya Nzambe kala, abanda kote, ayebi makambo ya Nzambe kala. Mpe ndenge aza wana, aza na grâce ya Nzambe, aza na don ya prophétie. Mais alingaka babenge ti lelo nani? Sœur Charlie. Même na kati ya église, bato nyonso babenge nani? Sœur Charlie. Aboya ni bagrade, ana don ya lisakoli, ana délivrance, mais aboya ni bagrade. Mpe esi omona ya tie, aza très naturel. Ozomona, ozwi mama Emi Kutino, tane mama nazala, bokozwa ata baexemple ya bamama lokola bamama Emi Kutino te. Bozwa mama Bintu Kamwanya, baexemple ya bamama Bintu Kamwanya, ils sont trop naturels. Tozwi mama na biso mpe asona, mama Germain Libambu, so otie foto lomona ado ozalaka na suki na ya maboko, soit plante na ye, afandi kaka. Mama Tumba Shahumba, ce sont des femmes exemplaires. Bino baservante lelo ya Nzambe, bolanda une femme de caractère. Très bien, en tout cas. Tozwi baveuve na biso misato, ozwi omona foto ya mama Anviko Ewada, mwasi ya papa Alexandre Dinabala. Ah, ta ndenge bandaki kozala. Zwa mama mwasi ya papa, mama ba Moïse Mbiye, mwasi ya veuve Moïse, veuve Mbiye Mulaya. J'ai oublié le nom. Mama na biso baservant de Dieu, bamama pasteur ya lelo, bokela te pa bamama wana te. Mama pasteur ya lelo, kela te pa mama veuve, mama Mulaya. Mama Moïse Mbiye apesa ata conseil, afandi na papa Tambola ye plus de 40 ans, plus ya 40 ans, liwa nde ekaboli bango. Ozwi susu mama na baneema, veuve ya papa Sikatenda Yadi, aza na espérance, afandi na papa plus de temps ebele, lini ekaboli bango? Liwa. Mais bino bamama pasteur ya lelo, bolingi kaka bakola bilatalata, bitambola-tambola. Mobali, yo mama pasteur, oswana na mobali mpo na Saint Valentin, tu as la sorcellerie. Mais je dis, il y a des femmes, maman pasteur, aswanisi mobali na ye mpo na Saint Valentin. Obimisi nga te mpo na nini? Journée de la femme, obimisi nga. Tala basirène des ondes nde bazoréclame, basirène ya famille nde baoréclame mutu. Papa. Tout ça, ce sont des sirènes des eaux ya famille. Bazo réclamer mutu. Aswanisi, obimisi nga te. Qu'est-ce qu'un à voir avec Saint Valentin? Saint Valentin, c'est quoi? Journée mondiale de la femme, c'est quoi? Tu vis ton mariage tous les jours, ma soeur. Yo bamama pasteur lelo, baza yebisaka bamama na mibale, nalobi mwasi ya papa Sikatenda Jacques Yadi, mwasi ya bamama misato, bamisato, mwasi ya papa Sikatenda Jacques Yadi aza ti lelo, mama Neema. Elle est expérimentée à vivre pendant longtemps na un homme charismatique lokola Sikatenda Jacques Yadi. Mama ya bamoïse Mbiye, veuve Mbiye Mulaya Emmanuel, à vivre na un patriarche aussi, un homme charismatique aussi, parolier na mboka, an expérience, aza na quelque chose opesa bino. Ozwi su mwasi ya papa Baruti Kasongo, veuve Baruti, aza na quelque chose akopesa yo. Tala bamama na misato na ntango bango nyonso balataka maputa, tani bazali bana bango calme, bafandisa libala bango mpe kimia. Siko yo nini? Ata mama olanga bando kolata babazin riche, mais tala elongi nene bando ozala azalaki naturel. Mais bino lelo boya bamama pasteur ya lolenge nini? Mama pasteur alingi kaka atia manzaka milai, alingi kaka ndenge afandi wana bayeba ye. So mokolo wana mobali atai komona ete aselikeli mobali. Où en sommes-nous? Cherche la délivrance, la servante de Dieu. Moto asalelaka Nzambe akotaka babiloko wana te. Ne mwasi ya malgré mobali naza moto ya pétage, Tina Lesi Bumba. Tina Lesi Bumba, taka elongi ndenge ezalaka. Parlons vrai, akata te mosu azalaka mona azwi ka suki ya maboko atie yango, babenga baarabe. Depuis nayeba mwasi wana, nayebi ye depuis 2004. Oui, Tina Lesi Bumba, trop naturel malgré agarde osatire, akota na baembriema te. Est ce que okoki kozwa exemple wana te? Donc c'est à dire, des mamans pasteurs d'aujourd'hui, ce sont des mamans pasteurs trop charmel. Yango Bible olobi longwa na babiloko wana eréclame yo. N'aime pas le monde ni les choses de ce monde. Eleka te, eleka te. Yo moto ozoteya bato, oza liboso ya bato, tala manzaka milai, otie rouge à lèvre, otie crayon makasi, ozwi dodo moko otie awa, suki ntina se. Sikoyo yebisa ngai, oui, basirène bazala lidodo wana. Yebisa ngai sikoyo, olingi oséduire nani? La délivrance des esprits des eaux, oyo aza na besoin de délivrance wana, contacte moi. La personne qui vous parle, j'ai été sauvé dans l'eau. Je fais 45 minutes na mai na nzela ya Équateur. Je suis un rescapé. J'ai vu un sirène des eaux dans l'eau. Bientôt bozwa batémoignage wana. Dieu m'a parlé sur la prison des eaux. Namona bato na mai nde bazotambola, namona boye bato na mai baotambola. Nasala 45 minutes na lac, Nzambe abimisa ngai. C'est un grand témoignage. Nkombo ya esprit bower wana, boyoka esprit bato bapesanga, ezali baninga na nga, mpo bato bayeba esi nakufi na kati. Nasala 45 minutes, nazonga Kinshasa, bato baokima nga. Bato nde bapesaka nkombo ya esprit. Ingi olobaka kokufa lelo te, aux esprits 45 minutes na mai. Je connais comment les esprits des eaux baréclamaka vie ya moto. Omona mwana mobali mobimba aleka makambo lokola mwana mwasi. Lelo namoni bana mibali bakoma kotya baina, kotelisa mbebo mpo na yo moto évangéliste oteyaka, otelisela mbebo nini? Oséduire nani? Tie we batesa yango bato. Namoni biloko bachinois ye awa, tout ça olingi oséduire bandani nyonso wana, kaka esprit ya basirène des eaux. Repentez-vous. Voilà, merci beaucoup, répondez-vous, papa Manyoli kitoko to ki ambesi mango na ko chiter na nga bi télévision na radio te, motuna esuka papa poto chiter na biso. Sika na Biblia pe kuna. Basi te bayaka te obanda pe kotia mwa maquillage na Biblia ata moko moko mibale bayaka te. Po oti olobeli mwa moko olobi ke ntango nde kolobi ke non mwasi napekisi mais l'air moko po biso ozokende fête okotia mwa crayon moke mais ye moko akondemi topekisi yango mais olobi susu ke non mwasi akotia mwa crayon moke mpona kokenda na fête mais yango te ke ye moko mpe quelque part ose contredire mwa moke te. Non maman, na se contredire te. Je parlais aux femmes qui servent Dieu, le servant de Dieu. Nalobi boye, liboso ya bato ndenge botiaka babiloko wana mpo boséduire nani na miso ya bato? Obi mama, napesa exemple moko eza interdit na protocole. Moto osala protocole na église, oh, merci beaucoup pour la précision. Moto osala protocole, service ya protocole ya accueil na kati ya église, alata elamba ekanga bassin na ye, ekangi elamba, amona aoza scandale mpo na bato. Eza interdit na protocole atya ba rouge à lèvres, suki ti awa, c'est interdit, protocole de l'église. Oséduire nani? Eza interdit mpe na chantre, parce que oza liboso ya bato, ne soit pas scandale. Eza na bato mibale mosusu bakoka, napesi, eza na bato mosusu bakoka ti amoni kaka mwasi atie rouge à lèvres, atie crayon, eséduire ye. Mais eza misusu bakoka yango, eza misusu mpe amoni moto alati elamba ekangama, mama, osala nini? Eséduire ye. Mais olingi oséduire nani? Soit simple. Bamoment na oyo ya bafête okenda, tu peux faire ta beauté parce que eza makambo ya bafête. Je parle aux servants de Dieu, les femmes qui font profession de connaître, hein, Dieu. C'est ça. Voilà, merci beaucoup. Nyonso bandaka malamu, osungaka malamu. Toshita papa. Mot de la fin en général. Tabaki bakolanda yo et puis dédicace. Oh, otambola kaka na livre te, mais okosi mpe bayike quand même. Oui, bandeko nyonso bayebi, nous cherchons, nous continuons de chercher cet argent mpona livre na biso oyo, La guerre des intelligences, Ordo Ab Chao. Votre contribution nous sera très utile. Liloba nga soki ezali moto ya makasi na mokili oyo aza te. Mpona te, non, eza kaka manière de parler. Moto ya makasi ya mokili oyo aza te. Hitler akufa, pape oyo auti okufa, ba Jean Paul de bakufa, bato bayebaka Nzambe mpe koleka biso bakufa, basi bakenda sango bakenda, Goliath ti lelo azalaka na kunda, même David, l'homme selon le cœur de Dieu, aza na kunda. Nabi aza na kunda, cest bakunda ye. Seule personne aza na kunda te, c'est Jésus. Yango nalobaka, il gagne toujours. Ata omemi kisasa na mapeka, ata omemi ngai vie bombase, quand motu moko asekwa, Jésus gagne toujours. Amen. Merci beaucoup. Jésus gagne toujours. Papa, on peut se dédicacer. Maman Christelle. Maman Christelle Luzolo. Ma fille chérie Christelle Luzolo. Yao yango wana Maman Virginie Diasonama. Maman Virginie Diasonama. Na Allemagne. Ozela ozela mama wa chaîne. Ozela kaka ma promesse nayebi ke oko réaliser. Maman Virginie Diasonama. De gros bisous Maman Chacha. Tati na France, bon rétablissement Nzamba Big Sayo. Mbote na ma fille Rosette na Brazzaville, la servante de Dieu, la servante de Dieu Nicole Kanda na France, pasteur Constant na Suisse. Papa nani? Na Afrique du Sud. Pasteur Papa Sylvain. Papa Sylvain, Papa Sylvain topesi yo mbote. Voilà. Président Stone tozela, président Stone tozela. Voilà. Obenga lisusu te, toyebi te pourquoi. Bando nyonso balandi biso partout na Brazzaville, na Gabon, na France, na Belgique, na Hollande, na Italie, bandeko ya Turquie, babe tobwaka bango te. Tobwaki bino bandeko baa na Turquie, bandeko baa na Dubai. Topesi sumboto bandeko baa na Angola mpe basala Nzambe nyonso ya solo. Na bacommentaire na bino, soki ocomprendre likambo te, komela motu, senga numéro, osala partage lokola frère na biso oyo. Il faut pas faire beaucoup d'orgueil na miso ya bato. Soki olingi osunga motu azoteya, soki mpena aza vrai frère na yo, si tu es un vrai chrétien, si tu es un vrai chrétien, n'aie pas l'habitude, on appelle les gens kozala na impulsivité, non, kozala na orgueil te na miso ya bato. Cher monsieur, monsieur, non, benga moto ata frère. Nous, nous sommes des frères dans le Seigneur. Amen. Est-ce que toko partager nous misusu basalaka? Nous connaissons en partie et nous prophétisons en partie. Kolakisa te ke yo oleki, kolakisa te ke yo oza fort, kolakisaka te ke yo oleki, parce que baoyo moto aleki aza te. Donc c'est à dire que ayez la discipline chrétienne ainsi que la maturité. Nous continuons de sonner la trompette, d'annoncer l'évangile de Jésus-Christ dans le monde. Amen. Merci beaucoup. Baike banso bazui bakolanda biso sika, bapesi no bambote ebele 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 ebele. Baike oyo baye nano mbala ya liboso, boyebaki te ke chaîne oyo existaka. Kote ya komia, abonnez-vous wana, yo zwika loboko no dobiki, okozanga te mai maso alekamaka awa. Je vous aime beaucoup. Merci à JMK, Jean-Marie Kaya, les Paris, je te fais de gros bisous. Merci à Baike banso oyo balandaka Mama Poto na Dini Lesi, autre Matila Boaz de la presse. Bankana na nga tout bakila lokondo. Biso losako na bino tu yango wana. Kolo abomba biso, tokokutana mokolo malobi, tokozanga te mpona kolesa bino bilei bo mokolo mokolo. Tomoni mbala nsima. Ali, bisous, bye.